Bonsoir. Bonsoir, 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 Tokota. Tokota. Lelo ezali mokolo ya recette na biso toyebi biso nyonso. Biloko na biso ezala nde lelo. Lelo jeudi Tokota epele. Tokota po tobanda recette na biso. Excusez-moi, naluka position parce que minda nanga ezobeta likolo makasi. Position pour la... Oui, ça va quand même. Tokota. Tokota. Tokota to banda recette. Tokota. Voilà, Tokota Sonyo Soto Banda. Tokota. Tokota, c'est tokomi 5 personnes to bandi na biso. Tokota, c'est tokomi 5 personnes to bandi.
tokota ebele. Thank you, Aya. Tokota tulingi tobanda. Tolanda tokota, se tokomi 5 personnes tobandi na biso déjà. Tokota se tokomi 5 tokoti déjà tobandi. Tokota ebele. Tokota ya yoyo, tokota déjà esalanga bien ya Yolanda. Tokota tosala déjà, donc tokobanda déjà. Bato nyonso baya na retard bakota déjà place oyo bakutela biso, place oyo baozalela mpe oyo tokodemareka na bango. Tokota na copine à moi Jeannette Senga. Tokota tolingi tobanda lelo jeudi recette na biso ya bilubu. Voilà, tokota tolingi tobanda lelo eza jeudi tozala na recette na biso ya bilubu. Ezala chaque jeudi biso nyonso toyebi mwa babizi yango bajeudi mosusu ezosala te moi tomonana eza te, mais par la grâce de Dieu lelo naza na bino. Donc tokota ebele tolingi tobanda déjà 5 déjà namoni déjà tokoki déjà 5 tokobanda na biso. Donc avant nabanda nanu na kolamba nini ou bien avant nabanda nanu na kose présenter nanu liboso na biso nyonso ndenge tokota déjà. Donc merci vraiment na bata na bino oyo bozozwa kokota boye na baremarque na bino bacritique na bino ezosalanga déjà bien mingi. Donc toza déjà ensemble na bino, nzambe na ngai mona bino apambola azongisa lisusu ya ebele. Merci na ndeko mosusu asala nga remarque soki nazoleka nazosimba zolo mingi bocomprendre naza mwa allergique na zolo yango bomona moko nazosala émission na touche zolo, donc eza na ndenge ya mabe te bocomprendre ngai mwa sensible na zolo ya mwa mokusa, donc esengaka donc mwa ya kokanga yango ezala te yango bomona mwa liboko koleka na touche zolo na sens neti kokwanza mais démarche comment remarque na yo nayokaki yango. Merci bwada na ngai, God bless you. Donc voilà naza ndeko na bino ami mwana mama yaya leki na kati na bino nyonso ndeka na lobaka. Donc mama malewa mama bijuka chama précisément mama bilubu. Donc avant na banda recette na biso ya jeudi nakopesa nano premièrement adresse oyo nyonso aza na besoin ya kosangana esika oyo tosanganaka mpona kokumisa kaka nzambe parceke ye nde mopesi pema ye nde mopesi nyonso. Nakoki kosala na nga lolendo kitoko fiere nyonso mais mokolo yango wana kaka fiere yango ezala te biso nyonso toyaka kaka kolelipa na ye moko nzambe alola. Donc adresse oyo bisika nga nasambelaka nayebi ke ebele bavandi na bandako balembi ntango mosusu na comportement na biso moko bandimi ntango mosusu mpe na comportement ndeko akotuta libako ovandi ntan molai na ndako nzambe mpe aza na besoin na yo oyo nanu kotia ye nanu na épreuve na likambo bakala songolo oyo ekoki kokomela yo na vie. Donc adresse eza moko biso nyonso bana Birmingham tozali na 36 station road, donc 36 station road Aston. Biso nyonso tovandi na Angleterre précisément na Birmingham toyebi stade na biso ya Aston. Donc église soki oza na stade ya Aston eza 2 minutes na église place oyo biso tosambelaka. Donc ezali 36 station road Aston Birmingham. Postcode na biso ezali B6
B6RA. Donc wana ezali postcode na biso ezali B6 6RA. Donc église na biso, ministère na biso kombo nango les centres chrétiennes les aigles royales. Donc wana ezali postcode pe adresse oyo napesi ya église na oyo nyonso oza na ndako vandi ozoluka esika nini nga na kokobondela. Donc adresse yango napesi bino, ozali welcome na koya esika oyo topartageaka. Donc mpona kozwa bis na yo, bis toza na 2 bis oyo elekaka wana, donc diagonal na église toza na bis 7, toza na bis 11. Donc so mati na bis 7 à partir ya ville, donc oyebisi kaka chauffeur akita yo na Tesco, parce qu'à partir ya ville Tesco eza kaka wana, du okoyebisa chauffeur akita yo na stade ya Aston. Donc so okiti wana église eza nango kaka pene wana, okotoka même pas, toza wana église ezali wana chaque dimanche tosanganaka 14h30 à 16h30 kilti na biso esili. Tozala na prière ya intercession eza wana chaque vendredi à partir ya 18h à 20h. Donc wana ezali prière ya intercession wana sikoyo ezali likambo ya yo na nzambe na yo, bino mibale oyo kolela epai ya nzambe na yo. Donc moto akotaka te oleli problème na yo boeskize nga zolo mokusa, donc boeskize ngai oyo kolela liboso ya nzambe na yo na oyo nyonso oza nango besoin. Nzambe na yo la akokomimonisama na problème na yo du mpe na likambo na yo. Toza lisusu na information ya lisusu ya kopesa na biso nyonso bavrai na ngai, bandeko na ngai oyo nyonso nabenga bavrai, même vrai te, même copie original nyonso bozaka famille mpe bandeko tokobwaka bino te. Donc yo nyonso oyo oza na besoin, oyo naza na mwana oza na besoin kobanda mosala esika kotia mwana eza te, contacte ngai, komela ngai na messenger. Facebook na ngai ezali Bijoukas. So okoti na Facebook okozwa ngai na messenger to okozwa ngai mbala moko, komela ngai, pesa demande na yo ya horaire ya mwana. Naza na grand sœur na nga mama Yolande, mwana mboka oyo asali betidi na ye kati na mboka oyo ya UK, oyo azweli yango bacertificat, oyo azali moko membre na biso congolaise, oyo azali kosupporte na sens ke oza na besoin okende fete, oza na besoin okende mosala esika otia mwana eza te, contacte mama Yolande, aza welcome. Eza mosala na ye oyo atangeli bacertificat ezali, ndako ezali, donc aza wana mpona koyamba bana afandi na bango. mama kende mosala, sala mosala na yo à l'aise, no ekoki yaka récupérer bana na yo. Oza na besoin okende fete esika otika bana eza te, bouquet avant, parce que ndako mpe tellement biso bamama tolingi mwa kobina koningisa mwa nzoto botalaka bakonje mpe yango kala te, bafete ezokende awa kilikili na boyi plus kokangela mwana to bana na ndako. Benga mama Yolande, aza wana ndeko na yo ya mwasi congolaise, bokoloba na anglais te, okosexprime na lingala, na swahili, na français, na anglais, na kikongo, minoko nyonso oza nango besoin okosexprime, mais anglais te po wana aza mwana mboka. Ça veut dire epa na ye solola na yo na lingala, azala free. Aza wana oyo azosunga biso nyonso na communauté na biso congolaise awa na UK. mama Yolande aza wana, ezali mosala na ye oyo atangeli bacertificat ezali leta mboka oyo aautorizaki ye, parce que bayaki baverifie ndako makambo nyonso eza ok. Donc tika mwana na yo wana kende fete, tika mwana kende mosala, bokoyokana po eza business na ye, nyongo nde te. Po biso ya congolais ere moko ezala oyo aza mama yaya te, nyongo te, eza business na ye. kuna bokosola na ndenge moko ya bien atake mama na mwana, atake mwana na yaya. Donc nyongo nde te, tika mwana respecte banombre na yo, banombre na yo oyo kotikela mwana ndenge bokoyokana na mama Yolanda. Merci beaucoup. Avant na banda lisusu mwa bambote na 3D personnes esala bien. Napesi mbote na ngai pa grand frère nanga papa Remezi nyoka Moïse ya bato ya mama Yolande madame. Soki natali mopanzi napesi mbote na ngai lisusu ebele pa grand frère nanga Dudu Bokete, honorable ya Dudu Bokete, honorable mwana bandali ya tongo ya bato ya mama Rosette. Mbote na ngai pa grand frère na ngai ya Rodolphe ya Lola.
bambotela ngai ebele lisusu epai ya bibi longa parti à Londres wana grand sœur nanga mwana mama bambotela nga susu ebele na baoyo nyonso deja bokoti na ligne boye esali nga deja bien mingi bambotela nga susu ebele na ministère na ngai esika nasambelaka mon pasteur à moi pasteur Ricardo Mata donc ya bato ya mama Agnès Mata bambote ebele bapapa alingi yo mingi donc nzambe amona yo papa abatela yo ministère ekobaka liboso toujours biso kaka na makolo ya nzambe. Donc voilà, merci. Donc lelo recette na biso ya pokwa lelo to pe bilubu na biso nazo salela biso nyonso toyebi pondu ya limbondo. Donc lelo toke na biso na pondu ya limbondo. Donc pondu ya limbondo na ngai eza nango simple biso toyebi pondu nasomba pondu na nga na shop na biso epai ya Antonio na bosani please na bosani avana banda to s'abonner merci vraiment na YouTube na biso Bijou Kasi TV yo oyo nyonso nano s'abonner te zala welcome na ko s'abonner na site na biso eza moko YouTube na biso Bijou Kasi TV s'abonner epai ya YouTube ya ndeko na yo ya mwasi esala ngai bien doso oke na YouTube obeti kaka Bijou Kasi TV omona nga wana osabone kaka place wana bakomi subscribe toso oke kaka ofini kaka wana esili okomi deja membre na ngai na YouTube na biso bavrai na nga to s'abonner deja ebele na YouTube na biso Facebook na biso yango deja ezali Bijou Kasi. Merci beaucoup. Donc merci déjà mais bozokota donc lelo c'est bon moni nga na telemi ezalaka jeudi na biso ezala po na recette na biso donc recette na biso to pe bilubu na biso apokwa lelo nazosala pondu na biso ya limbondo. Pondu na biso ya limbondo naosala yango na ndenge moko ya simple mais ekozala bien mingi. Pondu na ngai ya limbondo nasomba pondu na ngai oyo eza na explication nazopesa nsima na kolakisa bino recette na biso tokosala na pokwa ya lelo. Nasomba pondu na ngai epai sponsor na ngai epai ya Antonio donc nasomba pondu na ngai oyo ya double chassé parce que pondu na ye vraiment ye kuna so okei okozala desi te na pondu moko kitoko makasi. Nasomba pondu na ngai natia yango libanda edécongele ekomi sikoyo na lolenge oyo nga na kokosalela donc épice to pe ingrédient oyo mpo na nga selon nga ndenge nalinga kolamba pondu na ngai limbondo ezala simple naza na besoin ya ndembi naza na besoin ya piment naza na besoin ya bicarbonade nakozala na besoin susu ya mafuta mbila nakozala lisusu na besoin ya tomate na ngai ya mbuma ya fraîche oyo tobengi bio. Donc na kati ya pondu na ngai ya limbondo nakotia yango mbisi na ngai ya kokauka oyo tobengi nyama zamba précisement ngulu ya zamba. Voilà ngulu ya zamba oyo ezali accompagnement oyo nakotia na kati ya pondu na ngai oyo nakosala recette na ngai ya pokwa ya lelo. Voilà donc épice to pe ingrédient natie na ngai na biloko ebele te natie na ngai kaka ndembi natie litungulu pe voilà litungulu nakozala na besoin ya litungulu nakozala na besoin ya tomate na ngai ya mbuma bicarbonate na ngai mafuta na ngai ya mbila oyo nakosalela recette na ngai ya pokwa lelo. Voilà merci olanda ngai naza siko na besoin de présenter comment na présenter biloko na ngai oyo nakosala na mokolo ya lelo. Merci beaucoup. Voilà excusez-moi nazongisa nanga biloko natombolaki telefone likolo. Donc tobalisa caméra donc awa se totali omoni naza na tomate na nga yango tomate na nga ya mbuma nasi nakataki yango deja yango wana bomoni oyo ezali ndembi na ngai nasukolaki ndembi na ngai bien na kati ndembi na ngai yango bomoni natia yango pe na sani na ngai oyo eza ndembi na ngai. Pondu na ngai pe yango bomoni nasosala pondu na ngai limbondo liboke moko kaka yango bomoni eza yango deja
yango oyo omoni eza deja ya kolemba na kati ya chasse na ngai na kobimisa yango anyway wana ezali pondu na biso soki botali awa nakozala na besoin ya mafuta ya mbila nalingai nasomba oyo ya non cholesterol tellement nazalaki na motuka te moye okita asda mpo nasomba yango ezalaki te na kosalela wana eza problème te nazali na besoin ya bicarbonate na biso yango bomoni wana eza bicarbonate toyebi yango biso nyonso yango wana oyo ezali nyama zamba na nga oyo bomoni na sani ezali nyama zamba donc précisement ngulu ya zamba yango wana bomoni oyo ezali biloko nazosalela pondu na ngai ya limbondo na ngai mpona mokuna lelo dano yaya dan voilà oyo ezali nzungu na ngai bomoni nzungu eza nango ya pamba eza na eloko te na kati yango wana eza nzungu na ngai mpona banda sikoyo kotia biloko na ngai na kati osale maboko na ngai ya misapi na ngai eza na vernis nakosala barecette boye te na vernis na misapi na ngai mpona tchadan na respect ya bibi to bakolanda ngai naza na vernis na manzaka na nga par respect nakokosala recette te na vernis na nga na misapi nakosala ekolongola oyo eza pondu na ngai natia yango na kati ya nzungu na ngai yango bozomona pondu na nga nalobi nazosala recette na nga ya pondu ya liboke moko yango na bomoi natie wana ezali mai ya nzungu na nga oyo nazosalela pondu na ngai ya limbondo pondu na ngai nakolinga te ezala mai makasi omoni natie pondu yango wana na nzungu nakozala na besoin ya ndembi na ngai omoni ndembi yango oyo natie na kati ya nzungu na ngai oyo ezali na pondu na biso oyo ezali ndembi na biso yango bomoni nga natie na kati ya nzungu na ngai oyo ezali na pondu na ngai nabalusi yango ndembi na ngai na pondu na ngai donc awa natie kaka ndembi na pondu na ngai esili na nsima kotia ndembi na ngai na pondu nakozala na besoin ya bicarbonate nazwi bicarbonate na nga nakozala na besoin ya cuillère ya moke nazwi bicarbonate na nga yango oyo nazwi nano cuillère na nga ya moke biso nyonso tomoni yango oyo natie na kati ya nzungu na nga oyo eza na pondu na bakisi lisusu nakitisi na balusi yango donc natie neti 2 cuillère ya kotonda makasi te
yango bomoni na balusi yango bomoni natie naza na kobalusa natie yango na moto te me moto nanga nasi nafungoli yango wana bomoni nazwi mbisi na ngai nyama zamba na ngai yango bomoni natie na kati ya nzungu na nga oyo eza na pondu natie na mazamba natie nini natie na mazamba na nga na kati yango wana bomoni na mixe yango na pondu na ngai yango bomoni na mixe yango na nsima komixe nazwi yango natie yango siko na moto natie na moto nakozala na besoin ya litungulu na nga nakotia yango ya mobimba te ifuna avwapi yango mpo natia yango na kati ya pondu na ngai donc wana eza na moto wana ezali pondu na ngai na ndembi kaka natie naye kotia lisusu bicarbonate natie pondu natie ndembi natie bicarbonate natie nyama na ngai ya zamba na kati esili nakozala na besoin ya litungulu na ngai nakovwaki yango donc yango bomoni oyo ezali pondu na ngai ya limbondo natie pondu natie bicarbonate natie ndembi natie na nyama zamba donc ngulu ya zamba nyama zamba natie na kati esili natie eloko mosusu te nakozala sikoyo na besoin natia litungulu na ngai nakokata yango ya mibimba te nakovwapi yango oyo ezali litungulu na nga nazokomika yango nazomika litungulu na ngai mpo natia yango na kati ya pondu na ngai oyo eza na moto donc pondu na nga natie cuillère na ngai ya koma ya bicarbonate natiaki mibale me ya kotonda te nazotala ndenge ezotokela so esengi natia bicarbonate mosusu nakotia natie nano mai moke premièrement mpo natala paske pondu ya limbondo esengaka te mai eleka makasi te oyo ezali litungulu na biso tozokovwaki yango mpo totia yango na kati ya pondu na biso ya limbondo nawwapi nini litungulu na ngai yango bomoni natie na kati ya nzungu na ngai oyo ezali na pondu na biso ya limbondo na moto yango bomoni tomixe yango lisusu tozolandela bicarbonate na biso yango bomoni ezosenga nga na bakisa susu mwa mai moke donc oyo mwa mai na nga abakisi na mwa pondu na ngai oyo eza na moto voilà save
ezali pondu na biso ya moto, pondu na biso ya limbondo pardon, yango eza na moto. Donc pondu na ngai ya limbondo nazolamba yango mpenza na ndenge moko ya simple mais ekozala bien mingi. Ça veut dire nazwaki pondu na ngai edécongele, natie pondu na ngai na nzungu, naye kozwa bicarbonate na ngai natie, nazwi ndembi na ngai nasukolaki yango bien, na panzi ndembi mpona longola mabele, na kati ndembi na ngai mike mike natie na kati, naye kozwa nyama zamba na nga ngulu ya zamba natie na kati, na nsima natie pondu na ngai na moto ebandi kotoka. Nazwi litungulu na ngai na wapi yango, ça veut dire na wapi koma ye na wapi yango, nasisi kowapi litungulu na ngai natie yango mpe na kati ya nzungu na ngai oyo eza na pondu etoka. Sikoyo eza wana nazolandela kaka natala lolenge ezotokela mpo nalingi pondu na ngai ezala vert. Po ezala vert ifu sikoyo natala faso ezotokela bicarbonate na ngai ekozala ya kokoka mpe ekosenga na bakisa bicarbonate. Donc nakoyeba soki nakobakisa bicarbonate a partir ndenge ezotoka na moto, nde wana nakoyeba nakobakisa bicarbonate to nakobakisa te. Awa ndenge eza boye natie nano tomati te, natie mpe mafuta te, natie mungwa te, natie eloko mosusu te apart kaka biloko oyo nga nalobi oyo ngai natie na kati. Donc c'est ça oyo ezali pondu na biso ya limbondo, yango wana eza na moto, tomoni biso nyonso eza na kati ya kotoka. Donc lolenge deja ezotokela nano wana esengi na natia susu bicarbonate te yaya esanga kiti na mapesi. Donc lolenge ezotokela biso nyonso tozomona ezosenga susu natia nano bicarbonate te, natika yango nano bongo natala ntina suka ndenge nini ezokende. Tosabone merci vraiment na YouTube na biso Bijou Kasi TV, na ba oyo nano nyonso basabone nano te tosabone. So oke kaka na YouTube obeti kaka Bijou Kasi TV, donc oza wana naza wana, okei kaka esika oyo bakomi subscribe, esika okende kaka soko oklike kaka wana esili, donc okomi membre na ngai na YouTube na biso. Merci beaucoup mpona compréhension na biso ndenge tozo comprendre po toza mikolo biso nyonso. Donc biloko na ngai yango wana ntango ozolamba pondu na yo ya limbondo ozala si kokanga yango nano te, tika yango etoka sa kokanga kifinuku na yo. Donc lamba yango pwelele kaka ndenge nazolamba omeka mpe nano okoresir yango par la grâce de Dieu. Donc pondu na biso yango wana na moto eza na kotoka, bobosana te. Ba jeune fille na biso oyo nyonso alingi asala mosala na ye, o mama esika nini na kotika bana benga ngai, komela nga meme na Facebook meme na Messenger, esika kotika bana ezali epai ya mama Yolande. Atangi bakuru na ye na mboka oyo aza na maplome na ye oyo asali mpona biso bana mboka. Donc kuna ozosola na lingala ozosexprime kitoko mpenza, mwana kozala bien, place akosakana ezali. Donc bohésite te, meka ye nano wana mpenza ndeko na yo, mama na yo, yaya na yo, leki na yo, ami na yo, nyonso ya yo. Donc ozali na esika ya kosambela te, yaka noki mpenza esika oyo biso tosambelaka, place oyo tokumisa nzambe na biso. Tozali na 36 Station Road na Aston Birmingham. Toyebi biso nyonso bana Birmingham tovandi awa na UK, toyebi deja stade na biso ya Aston na bosani pilipima nazwa sikoyo mbuma ya pilipili mpona tia na kati ya biloko na ngai oyo eza na moto. Donc oyo nyonso aza na besoin ya kosambela avandi mingi na ndako esika obondela eza te. Donc kohésite te, contacte biso mpenza esika kosambela ezali. Natie pilipili na ngai yango wana nabwaki mbuma monene mpenza mpona linga te nazolia mponza limbondo ezala na
koliaka pima te, kose déranger te, kotia pima te. Donc voilà, tozongi lisusu awa na adresse na biso ya church. So oza na esika kosambela te oyo lembi ovandi ntango molai na ndako nzambe aza na besoin na yo. Donc adresse eza kaka moko, toza na 36 station road Birmingham. Postcode na biso ezali B6 6RA. Wana postcode na biso otia yango na telefone na yo, okomi B6 6RA. Ministère na biso kombo nango ezali Centre Chrétien Les Aigles Royal. Donc oza welcome. Kilt na biso ebandaka 14h30 à 16h30 chaque dimanche. Tozala na prière ya intercession ezala chaque vendredi à partir ya 18h à 20h. Yaka tiana nzambe na yo na épreuve na likambo na yo oyo ezoderange yo, oyo banda kobondela ozwaka solution te. Yaka tia nzambe na yo na épreuve okozwa solution par la grâce de Dieu. Pondu na biso ya limbondo yango na bomoni eza na kati ya kotoka. Natie mafuta te, natie juste bicarbonate na ngai, ndembi, mbuma na ngai pilipili na litungulu na ngai esili. Wana ezali épice to pe ingrédient oyo nga naza na kati ya kolambela pondu na biso ya limbondo. Ntango ozolamba pondu na yo ya limbondo zala sir kokanga kifunuku te po pondu na yo ebima vert boye. Soki okangi pondu na yo kifunuku ekobima vert te. Tika pondu na yo esexprime yango moko sans kifunuku. Merci pour na compréhension pe incompréhension ndenge tozoyokana na bino malembe malembe. Wana ezali mbuma ya pilipili na ngai na kati. Wana ezali pondu na biso ya limbondo. Kieba na bicarbonate ntango ozolamba pondu na yo ya limbondo. Neti nga nalambi pondu na ngai ya limbondo ya liboke moko, natie bicarbonate na ngai cuillère na ngai oyo ya mokie, biso nyonso toyebi yango oyo tomelela ya ti tosalela ya ti. Natie yango moko mibale ya kotonda makasi te. Natie na ngai yango normal. Se bozongi susu na video na ngai na ebandeli bomona ndenge natiaki bicarbonate na ngai ezalaki ya kotonda makasi te ntina motu. Natiaki yango mibale par rapport ya liboke ya pondu na nga moko oyo nazolamba. Na nsima wana nakozala na besoin ya tomate na ngai ya mbuma yango bomoni nasi nakataki yango deja nalatisaki biso tomate na biso ya mbuma yango wana ya kokata yango bomoni nazwi yango natie yango mpe na kati ya nzungu na ngai oyo ezali na pondu na ngai na moto. Merci. Merci. Lolenge deja tozokena bino malembe malembe. Wana tomate na biso ya mbuma yango wana oyo tobenga mpenza bio. Yango wana eza na moto nakotisi yango mpe na kati ya biloko na ngai. Donc tomate na biso yango wana na nsima nakozala na besoin natia sikoyo mungwa na ngai na kati ya nzungu na ngai oyo naza na kolambela pondu na ngai. Pondu na ngai yango wana biso nyonso toyebi saisonnement na biso oyo ya jumbo yango nazotia mungwa na ngai to mpe épice na ngai to mpe ingrédient na ngai lisusu kati na nzungu na ngai oyo ezotoka pondu na ngai na moto. Voilà, nous en avons besoin
oyo ezali jimbo na biso toyebi yango biso nyonso natie yango na kati ya nzungu na ngai oyo ezali na pondu na biso yango bomoni donc natie yango nano mibale, ça veut dire moko ya mwa kotonda moko ya moke. Donc oyo ezali pondu na biso ya limbondo na akompanye yango na kati na nyama zamba, ngulu ya zamba oyo natie na kati ya pondu na ngai. Hello ya Devora. Donc pondu na biso yango bomoni ndenge eza na kati ya kotoka na verre nango. Pondu na biso na maboko deja selembi deja parce que recette oyo eumela nango te. Donc oyo ezali pondu na biso ya limbondo tozosala recette na biso ntango ozolamba pondu na yo ya limbondo plus kokanga kifinuku te mpo ozala desi te ebima vert boye kokanga kifinuku te. Bomoni yango oyo pondu na biso ya limbondo eza nango liboke moko kaka oyo tozolamba na recette na biso. Nazo ede bana na biso nyonso baya Deborah baya Delphine bana na biso lelo mpe bakomo bala akoke na ndaka libala azala na difficulté ya kolamba pondu soki abetika na YouTube kaka abeti na ye kaka na YouTube Bijou Kasi TV akokutana deja na bilubu ya boye comme neti pondu ya limbondo yango wana deja tozomona biso nyonso. Donc pondu yango wana ya lelo tolambaka pondu ya limbondo na nyama zamba esili mbala nsima tokoluka susu recette nini oyo tokokolamba. Donc pondu ya limbondo ntango ozolamba yango ozala sire ozolamba yango kokanga kifinuku te, lamba yango sans kifinuku. Pondu na biso ya limbondo yango wana eza na moto eza na kati ya kotoka. Donc pondu yango wana épice to pe ingrédient na bandeko nyonso neti grand sœur na nga deja bibi ilonga kolamba pondu ye mpe moto alakisa ye nga mpo ye masegi te. Donc oyo eza kolamba famille. Donc na bato nyonso bazokota nsima épice to pe ingrédient oyo nga nasaleli pondu na biso eza nango simple comme bonjour. Natie pondu na ngai ndembi bicarbonate, natie yango litungulu, natie yango tomate na ngai ya mbuma bio. Donc ça veut dire ya mbuma mpenza moko na kati natie na kati natie piment bicarbonate esili. Donc oyo ezali épice to pe ingrédient oyo nga nasaleli pondu na ngai ya limbondo. Ntango ozolamba pondu na yo ya limbondo kokanga yango kifinuku te, tika yango etoka yango moko pwelele sans kifinuku ntina suka. Na pondu na nga ndenge nalambi yango boye bomoni nanu natie mafuta te parce que mafuta na nga nakotia yango na suka soki nasilisi na kati moto na nga nde nazwi mafuta na ngai ya mbila natie na kati ya pondu na ngai. Donc pondu na ngai na kati natie yango nyama ya zamba oyo babengi ngulu ya zamba oyo ezali accompagnement na kati ya pondu na biso. Bomoni pondu na biso eza toujours kaka vert, bomoni vert kaka mpona respecte mibeko nango kokanga kifinuku te. Pondu na biso yango wana eza nango kaka toujours vert. Donc soki papa aliaka pima te kose déranger te kotia pima te. Mais soki omoni ke papa aliaka na ye pima neti nga okotia pima. Mais soki omoni ke papa aza moto apima te tika papa atoka na libandi bien sans pima. Kolinga te papa azotoka ntina zolo akoma kosala ba inche papa aliaka pima te respecte kotia pima te. Tika papa alia na tendresse nyonso ya pondu ya limbondo papa azotokaka na zolo na tendresse ya pondu. Okoya kotia pima papa bandi kotoka ntina libandi oya kosilisa papa gu ya kolia pondu ya limbondo. Respecte mibeko mpe misala mpe maloba. Lamba pondu na yo na simplicité nyonso ekozala bien. Soko oliaka pima otie pima, soko oliaka pima te kotia pima te please. Nga naliaka na nga pima yango bomoni nga natie pima na pondu na nga ya limbondo. Tante Sylvie bambote ebele maya chérie
naliaka pima yango bomoni ngai natie pima na ngai na kati ya pondu na ngai ya limbondo. Papa na ngai pe aliaka pima yango omoni ngai natie po ya ye soki atoki na libandi c'est vrai aliaka pima mais zolo etokaka te kotokisa papa ya bato te na libandi. Papa aliaka pima teke namonaki mama Bijou alambaki atiaki mbuma pima nga mpe natia te. Pondu na nga nalambi yango na sempa nyonso, ça veut dire na simplicité. Meka mpe nanu ndenge nasali ntango mosusu mpe okomesana mpe na gu oyo nayebi ke biso nyonso toza bamama tolambaka na midele nyonso to mpe na bafason nyonso. Meka mpe nanu kokopie nanu fason nga nasaleli pondu na nga limbondo okoyoka ngo ndenge nini ezaleli. Merci vraiment lolenge deja tozo comprendre malembe mpe ezokota nzambe amona biso mpenza. Donc pondu na biso yango bomoni par respect penza pondu eza kaka vert parce que na respecte mibeko lolenge papa alingela pondu na ye alia boye vert yango bomoni nakangi lifinuru te. Donc pondu na biso yango na moto ezotoka malembe oyo nga mama alakisa ye nga ndenge akolamba pondu te naya mpe poto awa mama na Afrique moto akolakisa nga kolamba pondu ya limbondo aza te. Mama Bijou yeyo, mama Bijou loboko, mama Bijou malewa, par la grâce de Dieu tozokenda bino ka malembe ça veut dire ke naleki na nga motu te juste kaka tozoyibana un plus na yo un plus na nga tozosala biso kaka bien na communauté na biso congolais. Merci vraiment ndenge tozocomprendre déjà malembe. Donc nazalaki na besoin ya jimbo na ngai bomoni bicarbonate na biso yango toyebi yango. Mafuta na ngai nanu natie te yango ya mbila fali nasala yango na mafuta na ngai ya mbila ya no cholesterol. Désolé nazalaki na mutuka te ya kokende kosombela yango na Asda nde na profiteka na sombela nga oyo na shopping na biso awa na kotia mafuta na ngai ya mbila na nsima pondu na nga soki mai na nga ekauki parce que soki nalobi natia mafuta ndenge pondu na nga eza boye ekobota lisusu mai. Ya Deborah je crois ozolanda nga bien, ya Bibi ozolanda ngai bien, ya Rita ozolanda ngai bien, Gina ozolanda ngai bien. Ma copine a parti à Londres mwasi ya bato ya tonton nabosani susu dadi na biso eroya nango kaka. Voilà, merci. Donc pondu ya limbondo même pondu nyonso ntango ozolamba pondu kowelisa kotia nanu mafuta te parce que ntango pondu ezotoka eza na mai boye soki ozwi mafuta mbila otie ebotaka lisusu mai. Lamba pondu na yo sa mafuta zela mai ekauka soki omoni mai nyonso ekauki etikali ndambo okozala nde na besoin ya kozwa mafuta na yo ya mbila otie omonaki ntango okotia mafuta ya mbila mafuta wana ya mbila ekobota lisusu mai na kati ya biloko na yo. Yango ntango ozolamba pondu na yo ezala ya mai ezala ya limbondo ndenge nazolamba boye owelisa nanu kotia mafuta te. Donc voilà oyo ezali pondu na biso ya limbondo. Ntango ozolamba lamba na lutu na yo ya libaya. Oza na bamboka oyo bamaladi ekomi tellement ebele toboyi na biso problème ya bamaladi oyo tokotanga yango kombo te na kombo na Yesu. Lamba na lutu na yo ya libaya pondu na biso yango bomoni eza kaka na verre nango ekomi mpe mai na nga ebandi mpe kokita oyo ezali nyama na nga ya zamba oyo tobengi ngulu ya zamba natie na kati ya pondu na ngai ya limbondo. Donc pondu na nga nazolamba yango na moto na nga normal. Pondu na biso yango bomoni même ntango nakotia mafuta na nga ya mbila pondu na nga ekozala kaka vert kaka. Biso nyonso toza na bino toza na kati ya omona ndenge recette na biso eza na kokende malembe. Tosabone merci vraiment na YouTube na biso Bijou Kas TV. Yo oyo nano sabone te please nabondeli yo na bolingo nzambe oyo tosambelaka kende mbangu penza klike kaka beta na YouTube Bijou Kas TV. Klike kaka esika oyo bakomi subscribe. Soko klike kaka wana
okomi membre na ngai na boule esprit moko penza ya bien mingi penza. Donc tellement nalingi bino mingi penza, bino pe onayebi ke bolingo na bino kuto bopesanga kutu eleki penza. Donc pondu na biso yango wana eza na moto, eza na kotoka navandi na mwa moke par respect. Donc Facebook na biso eza kaka moko pe Bijou Cass wana ezali Facebook na ngai. Bomoni ndenge totambwisi information sista na biso ye na nzambe na ye oyo alokoti mbongo. Bomoni ndenge totambwisi yango soki pe bozotambwisa bavideo na ngai mpe boye esalanga bien mingi. Tozala te soki bomoni Bijou atindi video oyo mpe ma Bijou ye alobaka olongoli te. Partage mpe ndenge bozopartage parce que lisolo nga nalandi yango no comment selonga na comprendre na nga mpe sista mpe donc bolandela yango bien mpenza bocomprendre olokota mbongo ebele mutu na nsima. Antuka nayebi te mpe mutu akweyisi mbongo liboso na yo. Antuka tozala mpe kame mpe bato toraisonne mpe bien. Bomoni ndenge bozopartage bavideo ya bato misusu mpo ekomela yanga biso nyonso mpe topartageaka. Soki mpe bokomi na niveau wana kopartage mpe bavideo na nga esalanga bien mingi mpenza. Parce que kozala mpe na ndeko mosusu avandi quelque part aza na besoin kolamba pondu ya limbondo azoyeba ata kobanda wapi. Mais soki omoni natindi video bongo ozwi mpe oshere yango esalanga bien mingi mpenza na bolingo ya nzambe mpenza na bondeli biso. Donc pondu na biso yango wana na mikana mungwa parce que natiaki mungwa. Bomoni natiaki na nga tomate na nga ya mbuma na kati ya pondu na nga mais eza kaka vert. Nakomika nanu mwa moke. Komika nanu mungu atotiaki ekoki to ekoki te toyebela. matata mponyo pardon. Donc pondu na biso yango oyo tonton Emmanuel lelo topia na biso kana pondu ya limbondo yango oyo était déjà bien mungwa ça va. Donc pondu na ngai ya limbondo nauti kolamba yango liboke moko. Bomoni cuillère oyo nga nasaleli lutu bicarbonate na nga natiaki yango na lutu na nga oyo mibale ya kotonda te. Donc natie bicarbonate lutu mibale ya kotonda te na nzungu na nga ya pondu. Mungwa na ngai to mpe jimbo oyo nga nasaleli yango wana tomoni yango nazwi mpe jimbo na ngai mibale natie namoni ke ekoki yango. Bomoni nalakisi biso cuillère na nga to mpe lutu na nga oyo nasaleli bicarbonate na nga na bato nyonso bazolanda ngai. Okozala mpe na besoin ya kolamba pondu ya limbondo so ozaka na cuillère ba oyo tomelela ti tosalela ti kose déranger te. Ezwa yango kaka mibale bicarbonate ya kotonda te. Ça veut dire otie yango na nzungu na yo ya pondu. Ozwi mpe mungwa na yo kibe oyo ya jimbo mibale mpe otie esili. Edépendre sikoyo façon oyo olingela mungwa. Misusu balingana na bango mungwa mpenza eyokana, misusu mpe balingana na bango mpenza mungwa ezala nango du. Ça veut dire mungwa esali neti elingaki eyokana neti elingaki eyokana te. Ndenge nga moko mpe nalingelana na nga mpe biloko na nga ezala mpona okima kaka bamaladi na mboka tozali. Donc c'est ça pondu na biso ya limbondo yango wana. Eta pondu na biso ya limbondo eza na moto eza na kotoka. Donc adresse na biso to mpe postcode na biso ya église na biso esika oyo nga nasambelaka je crois napesi biso oyo nyonso tokoti osabona nanu na YouTube na ngai te. Sabone mbangu mpenza. Donc YouTube na ngai ezali so okotika na YouTube obeti kaka Bijou Cass TV wana ezali YouTube na ngai. Osabone mbala moko merci vraiment na esika oyo bakomi subscribe.
moso okei place wana ezali okoma subscribe oklike kaka wana esili okomi vraiment membre na nga na esprit ya bien en tant que petite sœur en tant que mama ya baleki en tant que yaya mpe kati na bayaya yaya kati na baleki mpe donc esalanga bien un plus na yo déjà na youtube na nga esalanga bien mingi vraiment toza kaka na bomoko bolingo oyo nzambe azosenga biso yango mpe nga mpe nazosenga bino mpo bosabone na youtube na ngai puis facebook na biso déjà biso toyebi eza nango bijou kasi donc wana ezali facebook na ngai ezali bijou kasi soki okoti na facebook obetika bijou kasi okozwa ngai friend na yo soki okoti na youtube na ngai tonto américain nayebi te osi osabona to osabona nanu te tonto américain soki nano osabona te sabone déjà mbala moko esalanga bien na youtube na biso so okeka na youtube obeti kaka bijou kasi tv na youtube donc omona nga wana nazolobela kaka bilubu masolo na biso bamama masolo ya vie ndenge nini vie ezozala par rapport yaya donc youtube eza kaka moko kende mbango mpenza na youtube beta bijou kasi tv youtube eza wana okende kaka esika oyo kaka ya subscribe donc soki okeye mpo bato biso bazotuna ngai ya na kosabone place nini to soki okotika obeti kaka na youtube omona na point bakoma mpe subscribe to soki okei kaka na place wana bakoma subscribe ofini kaka esili donc okomi déjà mutu na ngai donc ya katimini donc voilà ezala nango tozongi lisusu donc voilà awa sikoyo bomoni nini mai na biso mpenza ekomi na suka yango bomoni eza kaka vert kondo na biso eza nango kaka vert yango wana siko awa naoza na besoin natia mafuta na nga ya mbila yaya yaya ya mbila na pondu na biso paske mai na biso ndenge nalobaki ntango ozolamba ifo tika mai na yo mpenza ekita to mai na yo soki ekiti donc ntango ozolamba pondu na yo avant kotia mafuta na yo ya mbila ifo kozela nanu mai na yo ifo ekita soki mai na yo ekiti bien nsima nde okozwa mafuta na yo ya mbila okozwa mafuta na yo ya mbila otie sikoyo na kati ya pondu na yo paske ntango otia mafuta mbila na pondu na yo mafuta mbila ebota lisusu mai sikoyo yango lokuna nga na preferaka bongo nalambi nanu mai na ngai ekiti nsima na oza na besoin ya mafuta na ngai ya mbila mpona tia na kati ya pondu na ngai merci donc oyo ezali mafuta na biso ya mbila na otia yango mpe mingi te yango bozomona toza na kati ya kotia parceke pondu na nga nalambaki na nga yango liboke moko en plus mafuta mbi mafuta te oyo eza nango na cholesterol bamafuta yango bacholesterol bazoboya yango swa mpe eza te yango bomoni natie mafuta na ngai bomoni mafuta na ngai ya mbila bomoni oyo pondu na biso ya limbondo bomoni kaka te eza nango kaka vert donc awa sikoyo okolia pondu oyo na eloko nyonso okolia yango na fufu okolia yango na kwanga okolia yango na makemba okolia yango na likuma edépendre kaka yo moko okoki koakompagne yango na nini okoki koakompagne yango na loso mpe na yango mpe okoki koakompagne yango mpe na manioko ça veut dire mbala na biso toloba mbala okoki kolia yango na mbala ya sukali okoki kolia yango na eloko nyonso oyo omoni mpe okoki kolela yango omoni natie mafuta eboti lisusu mai siko mai na nga boye ekoservir nga na place neti ya supu ya biloko na nga mpe bomoni pondu na biso eza kaka vert malgré natie mafuta na
esila omoni pondu na biso yango oyo eza kaka vert mpenza yango oyo. Donc voilà yango oyo na nsima awa lokola biso tolingana biso na kati moto na nga omoni nga na kati moto esili wana pondu na nga esili boye nsima nazotia yango sekre na nga moko na kati. Oyo eza sekre na nga oyo eza sekre omoni eza ya poudre nayebi te bato ebele basi bayebi deja. Donc oyo eza oyo biso nyonso toyebi yango mbuma solo oyo totiaka na bapondu na babiloko otiaka mwa solo kwa ezala neti muscade. Donc mbuma solo oyo batiaka mpenza etia biloko solo mpenza lokola biso tolingana na biso yango bomoni nga nazwi mwa lutu na nga na mamiki yango na kati esili. Donc wana ezali sikoyo mbuma solo wana ndenge nasali boye papa lelo donc esili mpona pondu na biso recette na biso awa esili nsima awa nasela papa bana semoule. Donc awa mpona recette na biso esili awa sikoyo omeka na mwa moke bato bameka kaka omoni pondu na vert nango yango oyo omoni. Merci. Donc voilà akolongola sikoyo bagan na nga mpo naza na vernier na lisaki na nga yango omoni nga natiaki bagan. Donc nalingi biso nyonso mingi mpenza ndenge bokoti na commentaire na bino remarke na yo critique na yo yango nde ezosala ngai nazala vraiment nalingi biso mingi mpenza na bolinga nzambe oyo nzambe azosenga na biso. Merci beaucoup poko malamu mpe bozwi video na ngai oshere yango mpe na moto mosusu oyo mpe ta mosu aza na besoin kolamba pondu ya lingondo ayebi te akobanda kolamba yango ndenge nini. God bless you. Awa sikoyo nameka mwa pondu na ngai ya lingondo yango bomoni oyo ezali pondu na biso ya lingondo. Ntango ozana bapondu ya lingondo liboke moko zala na cuillère oyo cuillère na yo oyo koservir yo okozala desi te na biloko na yo oyo koyamba nga naza desi te garolade na nga eleki te ekoki net mungwa na nga surtout eleki te ekoki net. Do biloko nyonso kokie mpenza bien mingi mpenza kobosana te komesure biloko na yo na cuillère ya boye. Merci beaucoup pour la compréhension ndenge biso nyonso tocomprendre déjà namekisa nano mwana nga. Nice azala bagout so nice. Donc merci beaucoup bandeko nyonso bolandi ngai nzambe na nga mona bino poko malamu soki natindi video na nga te po ozwi yango omeki mpe koshare ndenge mpe toshare bavideo mosusu mpe esa na nga bien tozala biso natindeli yo video komi oyo mpe sere bizu to oyo mpe bizu donc ezala mie natindeli yo